Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Missalande. Mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de BioNews Télévision, très heureux de savoir que vous êtes là nombreux devant vos postes téléviseurs, vos petits écrans, vous nous suivez avec attention soutenue. Nous sommes au rythme de nos rubriques. Là, c'est la télé-surprise Autre Vie. La télé-surprise Autre Vie, c'est tout ça là, la carte BioNews Télévision. Manaka et ça rabiso juste possibilité. Il y a aussi la artiste d'abiso surprise. Et dans la surprise, tout ça là, effort, il y a partager expérience, il y a parcours na bango lelo to sali shona biso na moko il y a artiste comédien oyo ba sala rapper mosa na bango avec amour, avec motivation au to benga na kombo ya Lianza oyo azwami awa na kati ya ville province ya Kinshasa. Lelo to meki un peu to kutana to solalaye to partager expérience et un parcours naïe. Voilà, avant de commencer comme d'hab, on dit toujours un grand merci à celui qui nous a aimé les premiers, celui qui nous a fait grâce depuis ces années-là jusqu'au jour d'aujourd'hui, en vie, en bonne santé, en équilibre. C'est pas de nos efforts d'être comme ça, c'est parce qu'il a dit un mot. Un grand merci aussi à notre sponsor officiel, là c'est FBT Missalande Transfert, ça qu'on s'effectue de jour au jour avec sécurité. Et rassurez-vous, avec FBT tout va bien. On vient juste d'installer notre bureau déjà, Turquie, Kinshasa, Turquie. Rassurez-vous, transfert, il y a colis, Macambonion, c'est avec sécurité chez FBT Missalande. J'en profite pour dire un grand merci à notre daddy Paul Fikipo et notre mommy, maman Nathalie Fikipo. Merci beaucoup. Si nous parlons le même langage, avec Merlel Niwa, il est derrière la caméra, on peut faire notre entrée. Question pour nous de réaliser notre surprise. J'espère, je crois, de partout, Boza l'a toujours motivé, de part et d'autre. On est à la décider. Un grand merci à ma partenaire Nabiso, le bien-être universel, Asbel Mapendano, Fondation Solange Étoile, mon dernier espoir avec maman Mireille Capave. Merci beaucoup et merci aussi à Safi Kiakou depuis quelque part. Merci beaucoup. On va faire notre entrée, Kalando Loba. J'espère que Zalango. C'est ici qu'on va le réaliser. Donc, on va faire ça vraiment avec motivation. C'est ici. Voilà. Toc toc. Où? Toc toc. Moupaya. Il y a Johnny Mtatini à partir. Je sais pas, Nathalie a monté à Bicana, les canards déposés. Ok. On va prendre. Salut. Oh, Daniel. Ah, il va fatigué. Oh, comment? Papa. Oh, Daniel. Président Lianza. Ah, il va m'ici. Qui met ça? Ah, moi, Mouké. Moi, Mouké, comment? Non, mais ah, mais au PC estomac, on a habité. Vous avez un estomac. Il va tenir un petit farti. Non, il va partir à Nîmes. On a un simanazo qui va partir. Ah, c'est un déni. Voilà, ça très bien. Ouais. On est venu te voir, juste tout mes campés qu'on partageait. Non, ça fait un bon moment. Hein. On te dit l'autre bimelo pe na ninga surprise to pantera nteke to partager peu expérience à parcours. Il y a papa Lianzali sofote. Ah, Daniel, malheureusement, tu reçois la parce que na obi mona sa kuxmo rapide pe Daniel baba kaboy. Obengi mutu no ke non te Lianza na oya wana air buto bongami parce que tala ba boulé comme moi. Mais la paix sauf planification exactement. C'est toujours comme ça dans notre rubrique sur la surprise. Dans une palais. Oyo temika abo azate émission mais il y a pas mal aussi bato bele peut na otala to kuta bango te mais to diffuser na biso peut-être zonka to cheka molende mukoleza to kuta voilà teko bande bota la biso bota la biso départ ouais vraiment bien pour ça parce que nengo zalelaka na ningi peut-être na kuta le bato bazo reconnaître facilement te parce que to ko ebisa bango za nani ne ya da salé surprise. Ouais, bonjour na ba fan tout, bonjour na ba bandeko na nganya partout bozali. Eza ya bino villageois oyo mbokatier comme nena rolo bana mboka na biso, mbokatier bali mokili mobimba. Diso fote bo sonja bolingo na misamba misamba pana lwende. Nyamazamba sile raso motema na masoko na likinja. Mona botama na basoko za kafiero bakela mona basoko botama na libinja. Lianja lisofote artiste na
bino. Isukuma kuna? Naza nekuna ona. Botama nekuna. Na villageois. Ngana kino ate ngana villageois. Na botama na mboka. Sérieux? Koya na ekini donc na yeba na kakila kata na yakini nande na kokoli passer pour ngai faut vérité ba vérité. Nina uta mboka tiko yakini na kakila kata wana pour na lati sous-vêtement na ba 22 ans ba 21 à 22 ans. Comment ça? Na kola bongo te elambaka bongo banini ngana kola mai na omela mai pena na ibale boye mpa bato ba yebi ba sizenga ngana village na bomba te na yebi ndenge mutu azalaka na mninga kuna na yebi komi matisa te donc ngana na village na affaire ko bango donc ngana kola na mai zo le kasate zo le kana zo melango sous-vêtement na yebi na Kinshasa senge na yebi na Kinshasa Ne araika ka bongo zamba ko manyama ko kene mitambo ko luba mbisi ko pepa beloma bongo bilanga bika bilo mboka ndezala to kuna mboka mekina ina comprendre que chemise za rabo oza Lacoste oza single oza bo. Mais déjà tu préfères Kinshasa que village? Non, on a préféré village parce que celui qui est le grâce à village on a eu au Tchangakate celui qui est le grâce à Kinshasa grâce à village parce que eloko oya village et que village on desali que ba reconnaître nga. Donc on a joué qui n'a kino lokwa Daniel Boye jeune nini bolen so ngeza ngap ba kino baza babima na bango mais na ngam na vraiment il y a un village nem de salinga villageois on naza yango ba batali yango on ke noté villageois mazarabo to lingi pe moto donc on appelle ça vraiment merci mingi na ba parents na botanga na village so botanga na kin mamola yana na moté vrai nom na ezaka nani? Est-ce que kombo opesa ka on ya vrai nom na yo tout eza kombo moko sala sur scène batu ba tirer quand même attention na ba scène on sala ka tout ezaka pe vrai nom tout ezaka kombo moko du genre ya kati ya scène après on rappelle na vrai nom moko bo ba bengela ka. Non non oya ma vrai nom nga papa na ko mona likinja lokoni mama na ko mona Elise Masokpa ngamoko komona nga lianda lisofote nazana kombo koko na nga papa na nga chef coutumier na village natal na yali komona nga lianda lisofote nde tangu nga na bota mitema nga penga pa na lianda na chef coutumier parce que koka kufa mambetika la koto koka daya na ye abake non selon na kufi lianda mo nazana vie yine za chef coutumier parce que nga na kombo na ye lianda lisofote komona nga za na lianda lisofote koma mindele ba perception andi to yana bakini ready Redi lianzali sofote. Lianzali sofote ni laksarani. Lianza nkumu mutabanga etumbate. Lianza roi kumbo ezali mobali bitumba. Ora bake nyama za masili ya somote. Vedi batumi bakasa on nyama za masili ya somote blonde nyoka. Ok za dragon. La sila ya somote et puis li sofote za mutabatu. Muto ya batu. Donc lisofote veut dire muto batu yelo kwa roi nkumu sko men nkumu ya batu donc muto akambaka batu na mno so ya lisofote lianza za mobali ya solo roi nkumu mutabanga bitumbate lisofote so mutabatu muto akambaka batu muto atemi bazo kaye muto batu balinga kaye veut dire comme na ngwa. OK, merci beaucoup la star. Est-ce que tu acceptes quand même aujourd'hui de partager expérience à parcours to Panza to solo là? Yeah, pas de problème dans ça. Sauf que par rapport à que tu ressens la continuel to bimina biso to sali kusuma na ça to vidéo to na lettre dans nos abozo bimana nazo betama to mo oh yamba biso te c'est sûr bibino déjà soit mbino na benga bino ngana mungala tamba fiti c'est mbino na benga bino. Donc pour l'instant nous a occupé nous a déjà na champ nous a déjà na position pour l'instant nazo kende rapide wana kusuma rapide na sisi na ngango naza na l'aise donc mais tout to sur la moins 10 minutes ou 5 minutes awa et puis na éviter nous comme émission na yo to ki to za l'aise comme c'est autre vie, autre vie, bon, il y a problème, on va s'adapter. Bissonné, il y a faute note, il y a faute na bisso. Donc, faut toujours retomber. Donc, en fait, faut tout subir nous ensemble. On peut t'accompagner et ça y dérange, non, pas de problème. Attends, tu m'appelles ça. Après, tu es fan de la chimie, après, n'importe quoi, là, vraiment. Ok. Très à l'aise, on va venir sans problème. Pour t'arrêter à moi, ma coliko, to bien ango. On a comme on a respecté le programme et en moto, on a. Ceux qui n'ont respecté le programme, on a CNAE, beaucoup na comme yabina. Merci beaucoup le président Lianzali. Merci beaucoup Daniel, Jeanne Bogard. Merci beaucoup mesdames et messieurs. Donc il a accepté de partager l'expérience de son parcours, mais à occupé. C'était pas au rendez-vous, c'est une surprise
Et comme je le dis toujours, à chaque instant, la terre tourne. Comme la terre tourne encore, donc les réalités changent. Donc, il faut tout s'adapter à la situation. On va s'adapter à la situation. Donc, on est censé, il y a quoi accompagner. Après des retours, on va prendre vraiment un bon moment de partager l'expérience de son parcours. Voilà. Là, j'en profite pour dire un grand merci. Nabino Nioson. Vous êtes là devant vos petits écrans. Botalabiso avec attention soutenue. Merci pour votre fidélité et confiance, les abonnements. Partage Nabino, like et ça la biso bien. Ces derniers temps, on était un peu là, un peu lourd par rapport à ma voyage. Comment qui, mais on est là de retour vraiment. Voilà. Un grand merci à notre maman Arlette Céline Kilolo, maman Fifi Mafouani, maman Arlette Irène Kaninda, maman Mimi Lebika, le regard d'une femme responsable. Merci beaucoup aussi à Annie Lebika. Papi Mabala, ancien Mavoula, Karine Lebika, Nasio Kenge, donc maman Beyouna, maman Marie, Tatitela l'artiste. Merci beaucoup de partout où vous êtes pour la motivation. Ça fait du bien de savoir que vous êtes là nombreux. Ça fait du bien de savoir qu'aussi Jonathan Ivana, Bénédicte Ivana, quelque part déjà motivé, pourquoi pas aussi à Bidi d'être là toujours, et ça fait du bien déjà de savoir que vous aurez toujours motivé, et nous prenons quand même le temps de voir Merle. Nous prenons quand même le temps de dire aussi un grand merci à Mehdi depuis Paris. Et ça fait du bien de savoir que tu es là. On va prendre un bon moment au Kenda. Donc on n'a pas de choix, nous allons s'adapter à la situation. Et ça la bicho bien de partout. Donc voilà. Déjà un bon parcours déjà. C'est pas moi où, mais on va prendre quand même le temps d'observer. Et avec la star, l'artiste comédien Lianza. Et,
Et voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, c'est la continuité, hein, comprenez, je m'adapte toujours à la situation parce que tout est star la biso. Déjà mon collègue Nanzela, donc on était obligé à causer là et tout, et à accompagner Nekabiso Motolinga. Voilà, tout mais quelqu'un un peu comme ça là, voilà, nous sommes maintenant de retour. Tout est solo solo la biso tout panzanteke, un peu fatigué, voilà. Donc depuis les matins, donc maintenant on est vraiment les après-midi, on va faire quelque chose là. Après, ça va hein? Oui, j'ai du tambour grave. Tamboli fort, bon, il n'y a pas de choix. Il y a comme Nabiso, je suis là, le thème qui est journée, moi, oui, moi, repos pour ma course, n'a rien à faire, c'est ça. Le moyen, na tout va qui bon, na ça n'a pas course, n'a rien pour tout ça, je suis mis à ok. Voilà, bon, ça dérange pas aussi parce que c'était pas au rendez-vous. Ils avaient qu'à quel il fallait surprise, mais tout le rendez-vous pas un rendez-vous. Question d'habiter. Oui, si je viens de dire. Oui, il y en a besoin de créer un rendez-vous, mais pas dans les rendez-vous, donc c'était pas au rendez-vous. Voilà. Mais les autres, tu me quelqu'un peut te partager l'expérience à parcours dans les rubriques autre vie, la télé surprise. Et déjà expliquer que non, c'est possible déjà. Il y a biso déjà. Voilà. Bah on a biso de partout. Les lots on a façade mususu, na teni mususu déjà avec beaucoup de curiosité. Na habité inspiration à teni wana. Il a été coupé wana. Non wana. Tu es inspiré par qui et comment est-ce que au mimama kaka na sens il y a style wana. Ouais, merci Daniel. Bon, habillement wana sona koloba habillement wana na tala koko nanga wakufa on a auto expliquer ndoyi nangai lienda lisofote azaola taba kilote bika mboka basenga fuma kilote mekanga yo ata kilote mamuke provane kilote pour mwatika pamba kilote ne ona shora nango donc ata kilote monga muke ara taka et puis na maman wali kole kangi et puis na chapeau ne wana ba c'est kala wana ba chapeau était matema ko bana ngaza rola tango et puis tant on a raisonné parce que ba teni wana teni on na ko kuna tonalité teni wana on a joué nango eza teni moko ko nanga mtatika OK ça inspire na ko nanga tant on a talaillé parce que bilamba de kilote wana ba chapeau eza biloko o papa nanga mutaga garda kango tant ko kufa katika rango pananga bombango poko lo ba bi ata na zate genza mso azali ata na ate chef azali mokolo koma muta koli oyo se kaza roi pese biloko ko papa nanga so bomba ba posanya ba posankoi abomba ba biloko ngo tizango eza msuza na bureau msuza partout abomba ba posankoi ba posa ba koba ba mbembe kombo ba ni chef coutumier na kati sko biloko na mona pe kilote na jour na OK kilote wana na chapeau pa likolo nde na retrouver bona bino na meka mono to na koti na meki kilote on la lata ki on dit tunanga papa bilanga papa botinga bi mais o papa ti obi le papa de papa moninga le papa là-bas OK à revivre encore ba moment mo tanga talinga o papa ti so ngana zongi na tank koko ngana ngazala na tangi ndo mona na créer balianza lisofote bosonja bolingo la misamba misisamba hapana lwende nyama za masila rasomo te cela veut dire quoi lienda lisofote eza koko nanga onga na herita onga na zwa kombo bana na ibala lisoba bosonja bolingo la misamba misisamba hapana lwende bano ya boti nyama za masila rasomo te za o ataki chef coutumier masila rasomo te na chango na suka mais les bottes na tcheko komba kokona comme papa na tcheko komba bana na ina kati ina trouva bon sikoyo au moins na kine zara emoso dake pas mutu au travail pas mutu metant au longwe batala de quoi tu es capable OK ko na nini pour mokile comprendre que j'ai na longwa ki ajouter ni vaccine pour qu'il me ça minga alongwa sani alongwa totala ya sani ata alanda tamu amona misute misu basaila utenda sani alors on a trouvé qu'il bon pour s'inspirer donc quelque chose peut sa chance c'était oui chance venez à mater lo s'il faut le dire mais on a occupé temps pour raisonner sur nzambe na longwe na ko yasu na nini oyo na ko lamusa mokili parce qu'il y a les réveils na émerger qui déjà
mais que succès ça arrive maté mais quand même avec les éléments on jouera pas marié. On va en parler déjà rapidement. Ah oui et puis ndé moni na raisonner que c'est que l'autre voilà na raisonner que c'est nzela siko mususu na tracé siko nzela mususu no moni lo donc voilà eza inspiration na s'inspire na koko nanga bima wana e koko nanga za bon. OK. Bakombo na tika baposa ko bana joueur na posa ko ba mbembe baposa nyama joueur sur na c'est le monde sur ba bonganga le sous chef Poutine na c'est là mais la logique de joueur na qui l'autre na chapeau na tenue voilà. Voilà, personnellement ça te dérange pas? Non ma moni dani tango excusez ngai na lingaka mokilo comprendre que je suis villageois au moins un villageois mon côté na mokilo villageois comme ko ka soni villageois comme ko sera makambo bato ba civilisé à ce villageois. Alors chez moi na garder image wana na garder kilo wana ya biso ba villageois tant aux hommes na les hommes que villageois la takile tout le monde mon pousser mukie parce que biso na zamba toki madona na nyama na kilota minute na pêche jamais na kilota munene na village za la rara kilota mukie na zamba na pêche kilota mukie tala mingi ba pêcher ba village ba rara ba kilota bongo on a ninga jamais ko baby sa image wana na koma mona na changer na komi faut bâtiment fashion na jouer ya mo na ninga ma ko kimselo konate et puis partout à mon alianza bakamwa alors bakamwa poani soit les personnages nanga on a un sur scène nanga alianza bolibanda il y a deux personnages différents voilà des personnages vous comprenez donc on a ça fort ya ko sala onga naza et ça la nga o sonité le côté passé ba village ba bongo village ko za yo vanya dani ozo lia ya azo du quoi de akosola ndeba ça ba village musenzi pa na Italie était o lia wana ya zo suba suba qualité na mo perdre moté pourtant mon tata de o ya musenzi ya villageois mo to vanya ça wendeni na sentike te ezali pourtant ba olo bangote na ma lo kana ekim na sentaka na l'aise. Ok, très à l'aise. Voilà, on va commencer déjà. Voilà. Mesdames et messieurs, comprenez, je suis déjà avec l'artiste. On a eu quand même à parcourir quelques coups avec lui, la ville, la Pote-Zongi. Tout ça continue. C'est Nabiso, Lianza, Lissofote. Déjà, la carte de rubrique, nous avons partagé vie privée, vie professionnelle, la autre vie. Déjà, tu as dit qu'il y a moins vie privée, Lianza, mon papa na bango, mon maman na bango, il y a l'équipe naye, l'équipe ya naye. Ouais. Ah, vous avez banda ya baleki boni. Naza na famille na biso naza na lelene, naza mwana liboso. Ah yo moi ya. Donc yo za ba ya te. Naza na ba ya vraiment te. Zaka la baleki. Na baleki ka ebele. Baleki ebele. Baleki ebele, na baleki ebele vraiment na famille baleki ebele. Ebele pena parce que côté ya papa ngande mokolo mwana liboso na famille. Et devant na papa biso pas mwana liboso. Ngape na bota mi liboso, ngape na botisu mwana ka liboso famille. OK. Donc papa biso bota mwana liboso. Abotinga mwana liboso famille ngape na boti mwana mbali su ka limukolo la famille. OK. Et donc voilà, naza mwana liboso naza la continuité. Ouais donc voilà. OK, déjà papa maman en vie? Oui, baza en vie. Oh, baza ki tcha to na masopa. Baza awa. Yo ka danya masopa. Mama na ngandi komone masopa. Ah mama ni komo masopa. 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 Pa. OK, maintenant kuna ezaki mboka nini? Place bozaki. Non, ngana botama ouais. Ngana za libinja pa mama ngana za musoko. OK. Mais ngana za mongo libinja école papa, mongo libinja. Mbongo libinja, OK. Navani na pelenge basanku sulo mata bwende bokote yali e badoli salagi navani na navani na basoko, navani na libinja, navani na yali, navani na mbandaka, navani na bokungu na leki, na lekati na mboka bafali pupa na kiri, Angela Maindombe na Équateur vraiment na Équateur. Il y a beaucoup de particularités déjà entre Kinshasa et. Pas de problème. On va continuer. Hein. On va continuer. Alors? Là, je dis un grand merci à maman présidente Cynthia Ali depuis Autriche. Merci beaucoup. Ouais, pas mal. Le bien-être universel, là, c'est vivre pour les autres. Merci beaucoup à maman Mimi Lebi qui le regarde, une femme responsable. Merci beaucoup à tout le monde. Et merci parce qu'on est là. Nous continuons toujours l'affaire avec le président Lianza Lissofote. On va prendre vraiment un bon moment hein, dans petit à petit, lentement ici, vraiment. On va faire quelque chose de bien. Déjà. Différence des arts déjà dans les Binza, la Kinshasa en tant que villageois. Oui.
otonakata capitale on eza ba village OK eza ba province ba village ba territoire eza wa kinte ouais wa kinte kuna courir la raté na ba kati na ba yeli. La première fois quand tu étais à Kinshasa, c'était comment? Bon et l'ONU est bêta directement dans Michou. Et le bêta on a besoin Mituka au melobela nini? Oh ni zo mesana toleka vélo toleka vélo mbokati oui na mona mituka mituka oh nini atoni babisinga to mutuka parce que no kama ngona kati OK na kati de mutuka no kama oni mutuka na tatala mutuka mo ebika secteur sera kala c'est va faire school on a mutuka mo ba kiti on vanda ba ban donc le mot est tambola rapide au comprendre. Et puis na omona bandaku banzela ba prince on a monate et compliqué quand même une distance ouais na comme on a posa na eba on kaka bala sangane ba kumba ngo on posa ngane komaki loko ngafuna kumba on kaka ngafuna zane loko kaka na comme on ba posa mo boy et après na mesena nga et puis na ba papa ça l'effort a commissionga na ndotanga oui papa maman ba se retrouver na Kinshasa ba commission wana komini ba commissionga parce que to komara na ba ponga na vandi pe na papa avant son balpango na yolo atamboli moi afuté na kikweta na makala na ba ki to vanda balpango mona redi amisi dika wa mission dake mo papa zunga pelo boko wa beredi na ngali ndoina ngaza ba zunga ketambo na OK papa to vana kasavubu to vana pe na ngiringiri et puis ayoso masolo pango na yulu place papa fa na famille quoi voilà. Ah OK donc c'était vraiment bien là voilà. Ensemble ouais to vanda kimia to vanda bien to boti papa boti biso be 4 to vanda bien primaire na yo et ça le makiwa na sala na tangi na le roi télé voilà kana yolo na tangi na le roi télé et puis le roi télé na longa le roi télé na okende na tangi pe na Kamina école Kamina tangi pe na Kamina puis na longa Kamina na okotanga na marqueur na yolo pe kaka marqueur na tangi na marqueur et puis na okende mamoro itilimité ne place na aussi ça mambutu na itilimité. OK wana sala option mécanique générale sur les orientations il y a pas parent to ya yo moko bon ngana c'est na mécanique c'est na mécanique dans c'est bien na monsieur dans lenga da mutuka OK na lenga da mutuka na mécanique fona ba mécanique papa na maman non je français na mécanique OK voilà mais ba parents ba pousser nga théâtre ko sala ngo ba parents ba pousser nga na otanga ba bisanga faut ça rappeler théâtre nga ba parents vous manga na salaka ba parents ba bisanga sala. Voilà, tu as décroché ton diplôme d'état. Ouais, déjà la mécanique générale. Ouais. Et après c'était bien là. Et après oui que temps on entend na ça rappelle théâtre déjà mais il y a catholique pour nga théâtre en 1998. Wana yolo na qui na Singapour. Mais entre-temps les parents t'es poussé déjà faire le théâtre. Oui. Mais comment est-ce que ça lance au Batam? Bon, il y a au Batam en sens nini. Et moment on a fait OK nos classe c'était OK répétition. Mais c'était quand déjà que on dit ma proposition à parents et bando tindao. Kala parce que nga za ba nga vantiri na famille. Vous comprenez quand déjà que faut wana ngo sala. Bon nga comprendre ngo banamboka. Banamboka. Wa mona mboka ka compliqué donc mutu likolo donc banini o salika mobo eli anza fa ya zala baba so ko seka ko na ko seka yo za vantiri yo faut que ça maboko faut ça tête na Kinshasa. OK. À partir kuna et à la fin et comme dire que non et comme qui il au mot il faut na salangu na Kinshasa papa ko na posa papa da catholique na posa na kula akomisinga na Saint Gabriel na Malongi bani Malongi na 95 na 96 Malongi 97 na koti kizuta na rite abani posa kizuta na rite na kol na 98 kokula na kulu na to banosa ko ba voyage ya ba 10 januarité okene ba campus tout la partenaire c'est na comment jouer que ba scène bossa film même so Yezu bossa nini boy denda kota jouer yo jouer intel yo jouer nani place na comment jouer ngwana et à la fin na ko ka posango papa mon ndako boye na famille matanga bo fonga na za kuna sexe bato na quartier bo fonga na sexe na école masanga tanga na bango ba yebi soki ngana na kata nchikte école nchiki za olala
na ba na filmer ba école na sexe abatu na ça ba na ça donc eloko ezaki vina ine et puis moi pour porter na redessiner na bimisa ngo pe quand même bima nango loka ba groupe ko taper na leka ba groupe mususu et puis na ko décider pe na 2012 na ya osala na otanga na esmi comme na sali une année donc 12 mois na osala art dramatique na esmicom ba professeur Shaumba papa Makala bango tout bazalaka wana na ba prof Makala bazalaka wana na tanga na une année na esmicom une année 12 mois 2012. Au parcourir déjà moi nzela ngo ningu bande ko salango après déjà ba parents pe bande ko motiver aussi yango que ba catholique ni bando sala makaka et après un moment nani na pesa kiyo ligne wana okende na esmicom pour apprendre dans l'art grammatique. Ouais, tant on a parce que ngai na sana formation ya nga sala formation ya téléphone. OK. Na sala formation ya téléphone na INPP. Tant on a sisi banchu ko vana ba chaîne mystique. Na sala formation ayibi ko boxa téléphone. Na coach ba botu na saina ba botu na ba coach on retourner grand technicien ba chomo no moninga osaka na te dani. Na otonga pe na tongi pe maison nga na Kasavubu obi kaka sirona pe bani o ba gouverneur abuka banzela abuka nga maison na longo na otonga pe papa biso na yolo na ponga biso na tongi pe maison nga na sana na mbachomo mais tant na ko théâtre mingi na ko théâtre makasi na bino na ko sa musala te opéra ngo na fana quand même conscience dans moi matière moké musala nga na lingi. OK. Ndé na ko décider non comme ça na sano art dramatique na ba biloko musunga na yebité parce que zaki nango ine mais biloko mususu ezoro manqué fona kina tanga ona yebango pour aider ngalo bina vie. Voilà déjà professionnel mais déjà vous avez na ba groupe ba école ba église mais non c'était quand on s'est retrouvé dans un groupe moko peut-être ça officiel groupe moko yebana ezaki na moment nini. Ouais na ba parce que na groupe nini na tamboli ba groupe PBL OK na tamboli ba groupe PBL o ile mso pe groupe boye o leki na ote mais quand même uzaki na ba mona kayo ti pe o jouer na ote na leki na groupe évangéliste mais na jouate c'était dit à quoi tu leki la groupe évangéliste bon oui ka c'est oui non mais faut ba pesto le calem so mona ko la avant na lo bongo bana dem so ba mona oui ka ba ndenge za la rati mto il faut avant na ke manana la pêche chance avant groupe évangéliste na longo na lekana na longo pe na kenape sim sera yoza païen no bongo mutema te peut-être bon na rada parce que ba chrétien ba yambi ote na gida chrétien donc na gida catholique on a coulé déjà kala peut-être remplir ça il peut ba critères tu bango bande aussi na éviter donc ngana ele musala juste bon ba ebisa ki onini bon zela kaka oya ko vana la répétition et puis donc yo musala ba so fanda zela kaka on répéter oya ko tala kaka mo ba otala kaka pour coach da lettre mo to kota déjà ba bien oya ko vanda otala et à la fin on a décidé que et c'est là combien de temps et tu étais toujours motivé à Okenda. Ah oui ça là ba mois pena. OK ba mois les mêmes lo pena keneta na groupe Simba pe ça même pe ka bongo na groupe Simba pe okenda ki na kenda groupe Simba au sali au remplir pe ba critères tout normal randa ya katalaka okutena nani velule na kutana ba vie tout bazar na ba vie Alain ba vie na ngalule ba 20 ba montu ba fandisho ba fanda otala no kaka ya moti na dessiner mbito non fona nazonga soko na sabulo na ngai na okende peto tango Shoga longo les réveil ça groupe na eto peto travailler avec Sans Shoga ça pas tenu si mais monter et voilà que les scolaires réveil parce que Sans Shoga otaki na ah OK donc si je comprends bien déjà parcours wana fanda là au monique non donc ils ont perdu en fait tant ils ont les caporéens. Oui, tu t'es retrouvé avec Christian Shoga, l'artiste. OK. OK. Mais au Shoga, Christian Shoga, déjà parce que il vient de l'autre côté, il y a le réveil, beau travail, il a pris au tiki OK sur le réveil. Mais non, personnellement, selon toi, si c'était toi aussi, la place à Christian Shoga. Bon, on a évité ça. Non, ça, le quoi, il y a Christian Shoga, il y a Lianza. Et il y a ça, comment? Bon, parce que Christian Shoga déjà coupé, déjà, il a sauté. Ah, OK. Même il a sauté, il a tronjunjing, comment ça va nous dire,
groupe etaki soki parce que biso tozalaki mpe na baosenga mpe groupe quoi okenda kozala volonté mosala pene ekende bien même kaka mpe extension mona voyage aki ekende boye mosala pene ekende ekanamaki telemaki donc donc mona todeside ke même bacamarade bakebe na moko biso bakende groupe simba biso bakendaki mpe biso bakende kobenga deside ngai nanga le réveil naki le réveil ok wana bozali na banani le réveil naki nga moko ok baoyo bakendaki banani bakenda ebele mon ami filo kutu oza lelo na mouvement ye bakenda groupe simba filo aza omena groupe simba jeko ba 2 ans akendaka tia bavoyageaka barodela bakendaka bamama barlete bakenda groupe simba bato ebele même Yves Pan totavana Yves Pan pas shuka Yves Pan oh sérieux totavana Yves Pan ok wana masa bakapenda banda pas shuka totavana ye voilà. Et tu te retrouves dans le groupe Le Réveil de notre maman Marie-Hélène. C'est ça. C'était quoi déjà la procédure? Comment tu t'es retrouvé dans le groupe Le Réveil? C'était facile? Est-ce que ma facilité? Est-ce que beaucoup de questions sur Yango? C'était comment? Ouais, normal. Normal, ça demande un peu normal. Ok, là c'est pas compliqué, hein? Et c'était pas compliqué parce que ça que tu fais là. On va répéter quand même. Ok. Voilà. Ok. T'as décollé déjà aux UP na aux Zangaki au Bakisi na aux Aïno. Oui, réveil parce que tant on a eu réveil de temps en temps. Ok. Et nous on a réveil à nous on s'est longtemps ici. Et puis naïe au côté ba chef le quoi banani na le réveil. Alors, voilà, après génération na bozu relève au comme un chef hein. Ouais, on a comme des chefs OK. C'était quoi d'abord Eloni influencé bandeko ba chef ya groupe le réveil donc tant bien ba chef tout le monde ba Massimo ba prince Shabani bazaki ba chef na bino Eloni motivé bango ba chayo comme mokonzi. OK. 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 Vous êtes toujours motivé. OK. Voilà, presque Marambébé, dans un groupe, mais déjà, on a accompagné qui a un faible commencement. Quand on a commencé le théâtre, nous avons moi, Simba Benda, nous avons accompagné qui, nous avons fortifié qui, même moralement. Oui, nos artistes, oui. Même en général, hein, même côté.
Ok. Mhm. Mhm. Ouais. Voilà. Voilà. Tu t'es retrouvé déjà dans le groupe Les Réveils, ça évolue, hein? Il joue combien de temps déjà dans le groupe de Réveil? 10 ans, 10 ans, 10 ans. Et d'après toi, dans les 10 ans là, il y a quand même le parc de chemin. Mhm. Aujourd'hui, s'il faut dire un mot d'encouragement, un mot de remerciement, na maman Marie-Hélène, tu as quelques chefs, na bino, au quoi ça bango nini. Ok. Voilà, 10 ans déjà, 10 ans, il y a existence, 10 ans, il y a présence dans la 4 groupe Le Réveil. Après, Nini Komaki, dans les 10 ans, vous étiez dans les bons, dans les calmes, chef, tu dirigeais, et beaucoup hein, de postes dans la 4 groupe, vous avez quand même, mais du coup, tu te retrouves plus dans la 4 groupe, Nini Komaki. Destin. Destin, le ben non, Nini. Et tani singa ko ekite eyebisaki yo nini okenda wapi? Ok. C'était par quelle occasion déjà esalaki olongwana olamuka na ntongo boye naki bokonzi na yo nyonso obikaki nonga na lelongo na nga groupe. Tu as choqué maman Marie-Hélène, hein? Ah, donc il y a des raisons aussi, hein? Parce que moi je pensais qu'il y avait la boucle barmo na longwe. Parce qu'il y avait des raisons. Mais au moins il est comme qui les cas au mêlé qui trop, c'est ça. Donc ça veut dire qu'au mêlé trop le nasandi, c'est ça. Donc la bombe trop. Tu as eu le temps de parler avec ta maman? Ouais. Tu as été en reçu là par rapport à et là comment oyo et ça là qui na ezaki moi moké na longo mais ça pas tout cela qui vient bien pété voilà et là quand on dit ça là que non destin salam ça non. Est-ce que vous gardez toujours de bonnes relations avec ta maman Marie-Hélène? Ouais Redi moi malam sérieux Redi luka makambuté Redi za garçon de problème té mon qu'il yebi baba travail na ba yebi na luka mutu na likambuté na ba luka likambuté na ba chaque fois moi je suis villageois na garda toujours ban nanga donc na yebi sala mutu mabete na luka mutu likambuté na peu ça mutu pas cité voilà. Qu'est-ce que tu aimes plus chez maman Marie-Hélène? Olinga mingi pa nini? Musala. Elle est motivée. Na boulot senti bien to ça boulot s'il faut que le bar c'est bien que non to ça boulot ndenge mingi na musala. Ouais. Voilà, le président Lianza, tout fan diga boye ba publier ba be kofi. Et ça lui onde. Ya on a compris about ba ko na message de. Oui, ceux qui quand c'est favorable manga, ils n'ont comprendre tout ça na.
Aussi quand c'est bon manga il a habité tout ça na est na ba Charlie on bekisi ba Modero ba Mayama yo ba Chuke ba Cardozo tout ça ma presque ba belé na est kuna et akabo lianza kufi lelo suna comprendre te ba benga ba comme nga ki lianza kufi apili yo kufi na habité ba tuni ba manga bon so ba habité ba sala boité. Voilà. Il faut d'abord commencer. Yaroye bana attention ba bino maman kufa et de ranger. So ba yebi yote ndeti nga bona kufi ngate nga to so na mais so ba yebi yote ba pibi boité. OK. Donc c'est qu'il faut yebana et ba sala mahama boy. Donc si à mon avis non lianza yebani. Voilà. Mais aujourd'hui le président Lianza, tu peux dire que non c'est bon dans les théâtres. Ouais. Ça va, ça évolue. Ouais, pas mal hein. Ainsi va la vie dans le monde. Pas mal. Aujourd'hui il y a des voyages. Il y a mal. des Dubaï, il y a des Chine. Il y a du Turquie. Donc, bientôt peut-être il y a l'Europe. Parce que eza musala o na pesa ki coréen. Ali na sali bona théâtre. OK. Na nyoka mi boy na théâtre. Na souffrir ma casse na théâtre. Taka de 98 ti lelo. Talaka bon 98 parce que 98 ti fin 2018 donc 20 ans oui on a nyoka mena musala on peut que on temps n'a toujours encadré on a toujours encadré nga il a décidé 3 ans le 14 février on a ça 3 ans en groupe nanga to bundakaka. OK, 3 ans un groupe non déjà bozo bundakaka. Évolution quand même ça va. Ouais, pas mal hein? Même si le monde était à refaire toujours toujours. Oui, ça va. En tout cas par rapport na ba temps où ndenge groupe ezo kene vraiment ça va. OK. Ça va. Donc ça évolue pas mal. Oui, ça évolue hein? Ça évolue ndamba suni lelo ça évolue. On est toujours quand même to bunda to ko ça ba norme ngo za na groupe mais ndamba cha loboko tout ça je suis à l'aise tout ça na siège na biso répétition ça très bien tu répéter la place bien tout ça na bureau na biso bureau à groupe ezali pour répéter wapi na lingwala. Ah OK. Na itaga na kwa mushi ça de fête Saint-Denis tu na bureau na biso et bureau à groupe ezali na capella. OK. Donc à part ça tout ça na biso bien bana baza bien ba travailler très bien bazo bien mbappé déjà ba tcha bango kele mona bango. Et s'il faut dédier ta carrière au cours de Dion Panani carrière nanga ba parents kaka ba parents nanga ba lita fort ya na otolo ba ke ngai tant na longi pa Marilyn papa bisinga bi oh sala e simba oh olongo ngai papa na longa na sala o simba yo de joza roi papa ba nga bonga bi yo de roi oza nkumu wali yanza wali sofote moto batu ba mokonzi. Donc kombo yo ya yoza na ngwana oza encadrer oza mutu ya batu loko kombo neza roi sala esimba donc carrière nanga de anga na de yango na papa nanga ba pesa nga nzela bakangina na motema te batina nga loko mopelelo ezo simba grâce na bango. Voilà. Par rapport au jour d'avant et au jour d'aujourd'hui que disent déjà tes parents baloba nini so ba mono lelo balobaka bana gesuka boy. OK. On soit bien tout cas so avandi boy papa nanga kena mbandaka akembanaka ya pas longtemps agina photo na ngate na téléphone nae amona signé ba otala lianza ayabi mwana bandimité abenga na téléphone appel vidéo il dit oui papa mais naza ba ondi matenga papa nonga na bota yo na seki cha vidéo na kibe na tournage bachi ba mpenenge papa doit succès personne qui place papa lianza yo papa doit succès amona ki mwana nga ba vala mso pena so bana ngolelo algrasa mwana bango ba fier père qui place mso bika nga papa lianza ba comédien azu accès mo wala msobo pona mwana bango na msalo bango balinga ki ba poussa kinga nango. Depuis que tu as eu cet auteur, déjà il y a visibilité. Aussi chansons zonga sur na libinza. Na olingana ke ndaneo. Sérieux? Olingana ke ndaneo, tu as un projet mobo si tout va bien. Faut na dans Équateur wana, karaneo. Où s'attendre dans ampleur ni kuna. Na ebisio donc na ebité. Pour ndenge babenga ngana ba kuna na ebité. Na baraso na kinde kuna fo ezala na occasion loko mo fe bazana sima nango.
maintenant année vraiment ici la te fona za kuna année pene ici la te fona kende OK ouais na ke mon pas bakuna mutulu na ngana sambila na sambila bakunda na sambila bakuna mutulu na ngana sanze tambila na sanze tambila na yali na village natal OK po babotaka wapi kunati babotone ba mana wa botaka yo na kati ya mai na se émotion akenda kosukola te on na boîte mama na kata boîte na zemi na 9 mois et ba biso na mboka na soki za mois ozana zemi soki mwana mobali ko matie boîte te bokati ya bebale te ko nga bokote ti boko yali wa bokote avec beaucoup de émotions nyama mai limano ya mai na olinga te tellement na daki roi komba lianza déjà parce que nga botama le 24 août koko nga onga zo komba botama le 25 août mystère mo na kati wa abaki le 25 et le 24 etikala le 25 pe le kakufane déjà le 24 etikala na botami na mboka soki mwasa kwe na zemi abukwe na zemi ne bal abika te mengame na ngakwe bali ningani nyama ningisi mai mama na ngakwe na mai na emotion ngana botami papa na ngazo nde boto na mama na ngabo mama mati mwana makila papa na ngakati singa mutu na singa kekele wasala bakicha mboka akata mbo akacha mwakacha linya mwakanyonde bakanga mboka babande basala kawana nakata mai bayina ngati libinja bayina ngati papa bayina ngopitele mo wana ka bomanda ko bachenga makisi batuti makasa bachaka bakanga na mutulu bakanga mama bisi mama placete nga bamboka ka kuna ale voilà lianza bota kuma mboka bota. Voilà. Nous évoluons petit à petit, lentement et sûrement. Comprenez, toujours avec l'ambiance de notre rubrique. Déjà, Lianza, le président, on va parler... on va voir un peu de l'autre côté à ton état civil. Ouais. Déjà, le président Lianza, marié, père des enfants. Ouais, père des enfants. Oui, banana balek na bapeka bananga. OK. Mais ngamoko boye na botina no mwana moko, na mwana moko juste dit. OK. Ouais, juste dit Lianza Junior Azali et naza responsable na junior na kosan quand même. Tout pembe non. Pembe na ngate voilà. OK. Voilà, mais quand même c'est bon d'être équilibré, déjà responsable dans la famille. Mais oui, nada papa na mwana mukete. Il y a des âges où so komi ngo ba pousser au te comme responsable. Au koma ngo déjà. Ba pousser au te au komi déjà pour ton âge soit mikete que non âge mo ba banda koko. Utina tata ngo zana obite que nous avons za na mwana. Obite que faut ndako non. Oyebi da yo mobida que non, il faut na ndako, il faut na foot là, il faut na sala bo. OK. Donc eyeba ni bongo. Vous comprenez. Désolé au moto il faut pas la rappeler ka te que ndako faut foot ndako. Na âge de responsable. Donc voilà. OK. Et ça, une histoire mouille qui là yo na parcours. Et ça te dérange jusqu'au jour d'aujourd'hui. C'est ça qu'on s'est rappelé dans l'histoire en choquant au trop. Histoire en zarani. Et choquant trop par rapport à na parcours professionnel na yo. Histoire. Ah. Ngalo ko choquant na théâtre na bukanaka. Na bukana na okele tika CD na chaîne RTGA tana ina le réveil. Ça l'accident moko ya risque makasi na yana kufa. Na CD en couple na maboko. Na okende papa wile wana na moto pona mo retard. Voiture me uta boye kota be pou era masanga bukanga cheville dokolo o chabu. Chance moto beta na border était na kwena kata terrasse. Et bien petit frère na Rigen ayona rapide bakanga moto kawana ba menga ti na sebeko no peut-être banda. Ben matali na bukanga dokolo de matibu. Ani ko benda nga moko ezonga batina plate na sala 2 mois na sima. Histoire wana sondo rezonango. Sona yana kufa pona groupe mo na groupe on a zate. Ya moko na groupe on zate po mo linga ete. Le réveil ko longo vuma na stana na ngote na okana ngote. Olinga no peto ko longo. Linga peto ko longo te. Ma mso ya na groupe, il fallait pesa la mabongo.
mais ça y est bon peut temps coquille le moment il y a qui fait na normalité et ça m'a bon côté pour ceux qui comprennent ce ça lit plein de camoté moi on pas na raison maman a pas raison mais tant est coquille et c'est ça m'a bon. Donc si je comprends bien magamusu comme la biso na vie fait comment oui fait comment pour magamusu suya betinga me fallait kana longa ni ba ex musu ni ba musu ba pesa ba ex na ba merci na pesi ex na merci so aboya surtout boya na raté ni lilo moto na ye oui ngana za na ça arrive aussi bit na pas na nation on les réveil témé na bilem souté il fallait kana longa pourtant on a longé ndé ba le sofote bibi sans signifiant on a longo dans mon équipe. Pendant que tu étais là, il n'y avait pas le Lianzala, le Sofote. Tu es bien. Ok. Tant qu'on a sali un pan rien à longue, on a sali ce qu'on analyse que n'a rien la mokili soumine. Bah bien dans la n'engue morobo mokié. Son abi ça sou nini est-ce qu'on va découvrir en plus. Bah l'ingana ça peut succès parce que quoi il bana rien pas succès té. Et Daniel, succès pena que tout à moi na yopit. Oui. Moto yeba no ba ke moto yeba ni. Sérieux. Donc côté succès monsieur Zali Baby na ngo ça no théâtre baby na ngo yo ça no théâtre mais on a succès au place mo be 20 personnes ba baby yoté ba chege ba kanga roté au ça que fait man ba foutre raté ba mona yo au place mo bo ça ba plein donc nzamba ça qui grâce wana et combien na temps wana il fallait toujours passer par là. Il fallait qu'on ait les caras, il fallait qu'on ait l'onga pour maman pour les réveils. N'est-ce pas qu'il y ok. Il y a pour nzamba ça qui déjà yo na pouvoir mon bonne force mon boye. On a déclenché on libanda. Tant on a longo sur nos motos là, faut na créer, faut l'aider les sofote pour nous on a un ngombe quand pas de c'est pénam village et kangi. Mais la joie elle est appelée village na réveil. On comprend ce que maman les en attend. On a place nanga mo na beche kangi mokili sepeli na beta bo simbi kata babati le 4 ans yokende yango esila rate basi nga donc na créer na sala que faut ya créer ya sika mokili mo nanga lianza musu ya sika et puis nanga raison voilà. Comment tu arrives à gérer le succès avec ta famille déjà avec les enfants, comment avec ton entourage, comment au ça le rapport au gérer succès na yo? Ouais, on n'est pas aux alains différents. Ouais, na sala effort. Ya uzana batu bien. Ya ko mikitisa parce que naza villageois, na mikitisa na mine za mboka na ngate. Na sala effort ya ko za na famille na malamu. Parce que tout ba parents na ndako na quartier na niveau na vandi. Na macha na ngate pour succès masanga moso melo mabe ko suba na nzela. Donc ya masanga mona melango ma calme parce que na itaunga naza pena ndenge ngana memona nazalaka ke na botama na mai na villageois parce que ngana mela mai nyele kana o mela parce que c'est un pardon na yebi afana mena bwiba salite le kana mai mais ngama yonga ngona o mela donc na souffrir na mboka mais on dona yebi place na outil dona ko lingate ke na ke na ngulu yenge no azanga kalme na zakaboy so mutu kana mona ke nekla sukula on tenga na sukula yango ce qui est mis ba tondelinga alianza la termination ina na bango dona mi nazalanga calme donc succès na gérer na bien sans problème le ranking tena mutu mona tête na mboza ba journée c'est boka bato ba polémique mais au alianza na monde polémique te na ba ide ke na ba ke nazalanga na problème na mutu te na tambola na façon na nga pine ba parana nga bate ngai comme na mutu te mutali kambu azanga ali kambu te azanga makambu te nga wala na makambu te ma mpembe ya pana ngeza nango te na trasa chemin nga na sara vi nga dans le calme succès nga na kena nango pepele ilonza ambassadeur nga grâce sur na taille bien fin 2018 2019 2020 2020 2021 to ke 5 ans na problème mutu te na nga problème mutu kambu ngeza nga groupe nga tournage na kena tourner nga nazungi nga voilà. Parlons de tes préférences déjà en tant qu'humain. Vous avez pas préférence côté musique, côté football, côté à manger, côté couleur, côté sport. Vous avez pas préférence côté déjà manger. Lianzali sofote. Tu aimes bien manger quoi? On a relié à mingi. Nyama zamba mosaka ngai. Sérieux. Tiens pena, on pena dans au tinga lituma pena tout est ngango bien. Ya lituma pena makembo itela wana. OK. Na zamba pena donc mosaka ezanga te. Donc mbisa mai ochenga pena mbisa mai pena bien liboke.
donc ngai biloko ande yango na barenga nango. Ok. Et côté d'abord c'est bon déjà. Et côté football, on a équipe nini kokumisa. Bon football naza nazaki na Imanye. Imanye, ok. Na Imanye donc nazaki Imanye mais bigata on va rester c'est sous ba fibo. Ipandige. Nathalie Subo. Natika Imanye mais notre la fibo on tapé ça, on tapé DCMP. Ok. Et donc voilà. Et côté accoutrement, tu aimes bien s'habiller combien? Relax, relax. Nanga moi polo nanga jean nanga ketch nanga normal. Pour biloko to nango yo ngama veste na lata ngasoki likambo mariage ni lati veste. Eza nango. Mais nanga mingi relax bo jean nanga chemise nanga culotte nanga ketch nanga lipapa nanga chemise donc voilà gondo nanga l'aise nanga mingi relax quoi. Nanga mingi nanga relax. Nanga mingi bon. Et vous préférez la couleur ni? Pembe. Pembe, ok. Pona? Pour pembe ezali lomo donc eza couleur mo ya bien ponanga. OK. Nga pembe mingi. Nga fuma pembe. Donc ngai so na bilamba 30 nana 25 ya pembe. 5 ya ba couleur misusu. Modèle non na théâtre ezara nani? Modèle. Modèle là quand tu regardes la télé ou fan de non, je m'inspire trop par mon tour na sepelaning pas ça là ka. Malgré ngaza tendance mais na sepela pening ngaza. Délé. OK. Natala ba veille nanga ve a profiter le parfait de bonne odeur. Oui, à profiter. Natala ba ve nanga Gianni, natala ba ve Ngadius. OK. Natala ba Papa Kwedi. Papa Kwedi, OK. Natala ba Charlie Nongi vide le pétan ba bimbi natala bango. OK. Natala ba tebele. Ah ouais. Natala ba tebele, natala ba Papa Elombe. Natala ba tebele na théâtre bello natala tala. Moi je ta ba to ba jouer bien, ngapelo biso comme na combo esanga bien. Voilà. Afana bunda pe fona mo ba to natala ba to ba tala ba mingi. Et parmi ces gens ba sala combo, ba pesa image prenant, il y a célébrité. Et quand tu as commencé ta carrière, Urayamba déjà appelle à nani pour la motivation. En tout cas, misusu ba benga kinga, misusu ba benga ngate biso kutene ba nka boye encourager yo. Ndeti Papa Kwedi encourager ngapé déjà bien moi en tout cas zaka bon pour na jouer que des banal réveil. Tant qu'on peut combler match to kutene sur place mso bi na moi en tout cas courage. Nzia na yo na kotika ngote zaka bon pour nzia na yo na kongo za souté. Que villageois moko ya boy makasi nini boy azab masouté zaka bon et puis personnam mon vieux Kadiombo autotika biso il y a pas longtemps et puis na benga ngati na même na vidéo mon fils zaka bongo et puis ya kolobate ba tebele ba Charlie nongi vidéo ba tebele ba benga nga ya ko benga en tout cas petit na ngai massa en tout cas aux mystique ba tebele. Voilà. Ouais. Aujourd'hui, si ça arrive, je suis sûr que non, de retrouver quelque chose. Pas quelque chose, bon. En fait, il y a Rokutana. Il y a le roman Goto, il y a le Bakena Montuno. Il y a le roman Ekomaki, mais la Limbisae. Il y a le roman la Salaki, mais la Limbisa Bango. Et comme il a opé? Asalenga mabe donc soit yo salay bango mabe mais mo lobi que non a vraiment na limbisi to balim na limbisa bango to bango be limbisanga en général ou comme on a habité na carrière na oui je dis na kata parce que vous passez vraiment votre vie na ba collègue ngane osaba mabe balimbisa ngai ke na wasenga balimbisa nga mabe mona tel balenso pasala nga mabe alimbisa nga bango ebele alimbisa nga bato ngai tellement na garçon des problèmes te le quand même makambo te mona te. Voilà. Merci beaucoup. Nous sommes presque à la fin de notre rubrique déjà, la télé surprise Autre Vie. Mais quelqu'un un peu là, vraiment de long et large. Déjà, comment évolue le groupe? Ouais, pas mal, très bien. Ça va? Oui, ça va. Comment il y a une différence entre d'être artiste normal et être artiste président? Ouais, différence à ma classe. Charge, hein? Charge, papa. Au bout d'un moment, mais
pour tourner faut ta bureau. C'est pas facile. Il y a des fois on a foutu là on a foutu de la place à bureau ça parce que foutu de la place à salle. Au plus d'un moment technicien faut tourner mais ndako non foutu on tenant au l'été. Non au l'été ndako na. Mais moi beli na groupe au bela. Moi bengi na groupe au bela. Ba bengo président senga ordonnance mbakisi ndako na lena temela non pona moi na. Cause de la présence dans le groupe c'est ça facilité. OK. C'est vraiment passé mais tellement d'ambassades qui déjà bon dans la vie. Ils ont ba responsabilité mais surtout dans la vie. Ils ont bon. Les ambassades là bon. Donc tant qu'on de la place soana, on peut s'appeler ba moyen. Ou comme ça que gérer marambo à ça. Voilà. Donc voilà. Vision, provision. Ouais, voilà. Voilà, c'est quoi déjà tes côtés positifs et tes côtés négatifs? Isarani. Par rapport il y a vie hein, na vie ka nous ala eloni olinga raté, eloni pesa okanda, eloni voilà. Tengelo pesa kanda ezaka moto a négligé musalonga na osala. Ouais, le pesa okanda. Côté comportement no mabe. Na côté comportement no malam. Si je peux dire ça. Comportement na mabe. Comportement na mabe. Faut réfléchir hein. Réfléchir. Comportement mabe. Ngai mabe na nga swera nene erana msona lo bana musala. Ponga mela marmo mingi. Nga so na sala observation na likamso na observer mingi tant on a ko bimisa et bimi ki lo mamo mabe. Mais la tara avant bimisa fo na tala na place de outil. OK. Voilà. Voilà, tant on a qui boué, dans qui mon brisque président. C'était pas au rendez-vous mais tu t'attends au moninga, maman tu t'es dit il y a dans le ouais boué c'est quand tu as une question sur tout ningai, non répondre en gros boué. Mais ce que question on a tout ni en côté. Question on tout ni en côté. Mais déjà dans moninga ou bi moi mbalo le quoi yebo tout na question mais nanga tout ni nanga ngo ngabe funa kange clé non répondre yebo est-ce qu'on a tout na question ngote te ba bino boza bino boza ba question mi kaka lien wana basi combien na poto na ndako ndento moni moi cité le moza ma bible question ma bongo bongo non bongo te c'est ba question c'est beza bino te na botu na nguma mingi wana botu na biso na ngapela mais ozo ka bangote te on a tout ni ngapela tout na bon te na botu na nguma mingi oza mo na poto botu na mo bongo mingi ngapela tout na bon pona bi ba ni terre tem so bayana ndako bon ce qu'on a là mais là ce qu'on cuisine en boina ah bon il y a des telles questions yo ngalo ngai parce que question yo ko kanisa nga na tuna question na ngada tu yangwana na tuna sona lambela ko na tena bi botu na bongo botu na usangisi kaka pona bi ke do ta mo daniel ya boye et mission na kata na panda ko boye wana basi combien wana nini na sani bo ba question mo bile bon mais amoni yo tuninga on te merci il dérange ça t'es déjà ngate na bibo tout na ngoma mingi na zongo question ma mingi. OK, donc tu attendais que n'est pas tout dans la question. Mon yo tout ngote, ça un plaisir fort. OK. Voilà. Dernier mot na yo pour l'émission sur Lelo na bande ko batali biso ya Bionus Télévision, la télé autrement déjà. La visite na biso malgré la équipe brisquée. On attendait à autre chose que ça dans Bionus si je me rappelle bien. On dit na ba mission ça pas mission liboso na Bionus moi. Je me rappelle pas, Ndimité. Putain. Bionus. Ndimité. Voici. Oui, je suis sûr. Voici. Oui. Raisonnez. Il faut attendre sur le calendrier, mais je crois pas. Est-ce que c'est une émission moko tango sali chaîne ici ka? Maman ou tara dana kasafu bana biloko boy. Na mama buti moto biloko. OK, je vois. On peut ça bande mbote kasi pour ta émission. Merci beaucoup. Ouais, na pesi mbote na ngana Rifen Boss aux États-Unis petit frère papa aux États-Unis mbote belé. Na pesi mbote na Dudu Bolalo, maman na ngana Dudu Bolalo na kata Londres wana. Pesa papa na mbote, ma Sandra Bola, ma Sandra Tulia. Alinga bengi tulabite bola libala mwasa libala mwasa papi chubola bo mel passe vandi wana et puis na bossa nete na kata Dubai restaurant mabia na Dubai sponsor officiel nanga maladi kanga masolo Oscar Toko muta koma Eric Aigle nouveau marié et puis na pesi mbote na Trésor Mangasa Freddy Mayemba Jean-Pierre Monga na pesi mbote na Vasco Mabia la mon États-Unis na pesi mbote susu na Yannick Wazi bambote be na place vandi na pesi mbote na Afrique du Sud Maître Vandam bambote belé na pesi mbote na ngana Jonas Mathieu maboko mbongo shikita Kongolo mbote na yo Lilas Botike mambo boto umela no mama place vandi bambote belé na pesi mbote na ngali susu na bandoko nyoso bota na kati ya Dubai wana na zomona Kajo na Dubai mbote be nazomona
Rossi Jean comme document na France na pesi mbote nanga na ndeko nanga na kata France wana na pesi mbote na Rose na France na pesi mbote na France na pesi mbote na bandoko to batala na France na Belgique na pesi mbote pa na yo Marie Kisoka puis sans oublier papa Pedito Lazario bambote belé moi na bino obo pusaka koma boelelo oba chaque fois lianza yo isaka boni ndeni boete yo saka boni boete wana ba mali na ngana Belgique la ba peut-être no sala ngubwe mais kota ka penzo nzingi sala penzi boete mais to mona kona nzingi ti wana na poto mama mkolozale koka ten koka pilelo bozala afia place bovandi wana musala bopusa mwana bino lelo nzamba to sunga quand même botela ngana na ba internet wana na ba YouTube ne banzunzi bo monanga mbote place bofandi bino nyosto na bana tu bandeko tu baza kuna mbote belé et puis na pesi mbote ngana Jean aussi Kosimangituka bambote belé na pesi sumbote ngapa na nesusu nzambe Jean Masayoki abobalobi Jean Masayoki le prêtre ndoki na héros Jean Masayoki mbote belé babi Denzumbunga de Dijon place aux bambote belé sans oublier Serge Sesui boss na kata lufona Serge Sesui na robosa non jamais Charles Sesui puis na bosanité na musika mama Chimène agence mama Chimène na kata Dubai mama Chimène ou na ngwende na yo c'est ça ba congolais mama Chimène ceux qui étaient na musu mama Chimène bambote belé et puis na pesi mbote papa na ngali Kinja na wana ngai Masopa koko na ngalo likile mata bambote belé et puis sans oublier na bana to ba soko petit na fa papa Regen bakula ingénieur mbote belé et puis na pesi mbote na Claude Bidiaka la star kanga bango basingadi na pesi mbote na famille nyonso tu ya papa na biso papa na ngai Likinja ba tante na ngai bino tu partout bozali mbote belé mbote na bébé Justi mbote na Dieu merci bopé mbote na famille bopé mobimba et puis na bosanete sembadi balobi sembadi na kata France wana kanga bango basinga balala te di zo téléphone tient le toy balala te sembadi bambote belé bandeko tout baza partout na biki baza tellement belé mais quand même nzamba sungina boka mwandambo mwandambo karapo batongo ba l'équipe belé Pedro Yombe Rajissé sans oublier les boss Patrice Kamba Pilem Peinture balbi sponsor na kata Kinshasa Pilem Peinture soki yote nani mususu uime anayo sans oublier les grands caméramen maboko mwendo mandefo mwendo lomi mwendo soki mwendo yeze mwendo partout Merlin a filma et puis Nayomoko Daniel. Merci beaucoup, président Ilianza. Donc nous sommes à la fin de notre avant de finir. Question Moïsa. Aux alibosa chambre na cuisine ba ici aux moko. Pour na moko. Chambre. Pour une chambre. Na mungala. Mungala veut dire non là la cuisine non là la chambre. Mungala né. Non là na mungala là la chambre Bana bauta na cuisine bana bauta na chambre. Merci mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Donc comprenez, l'heure de séparation est arrivée. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Donc on a commencé, c'était pas facile déjà pour clore cette émission parce que pour nous c'était pas au rendez-vous pour le monsieur, mais pour nous c'était quand même planifié déjà, mais quand même aussi adapté comme je le dis à chaque instant. Hein. La terre tourne, la réalité change. Merci beaucoup pour Nathan Nayo après monsieur Petola y a donc un autre type tout ça mais ça les cop non moko il a cop non moko les cop to bi qui na ko foot frère visa. Faut nous déplacer par notre faut qui déplace moko wana. OK. Et non ça la frère visa. Voilà. Mais bandeko ba tio kufi il faut que moi vidéo moi vite fait pour en attendant ba to ba un message moi na Instagram moi na nini parce que je sais pas. Ah non ça non publier aussi parce que oui même nous profitons aussi de le faire directement aussi ici parce que Sangoye directement président Akufi le reçoit comme président Akufi Azoloba moto Akufi Azoloba bino bato boko za ko chakanga na babisika na bino ke na Akufi na ba réseaux sociaux na ba réseaux sociaux na bino na ba Instagram na bino na ba TikTok na bino na ba YouTube na bino boko cheke benza Akufi papa na ngai yondo kokufa po ni amazambo ya na mokili tena ko seka yo zo bomai nzamba ko sepena yo
Attention. Voilà, il est encore vivant. Voilà, merci beaucoup. C'était la danse. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci pour votre fidélité, confiance et les abonnements de partout où vous êtes chez Bionus Télévision, la télé autrement. C'était là Autre Vie, notre rubrique qui nous facilite juste à échanger et à partager encore l'expérience de leur parcours, les artistes, comédiens, comédiennes et tant d'autres. Aujourd'hui, tout ça là, il y a Bisso et pas il y a l'Indianza, Lif, Sofoté. On a eu quand même le temps, il y a au solo là, Topandine, Teke, si vous avez compris vraiment. Et c'était bien vraiment. Donc, on a habité tout succès sur Malo Bessi. En tout cas, le chef n'a pas Simba Group quand même. Oui, problème. Un mois qui est Simba Group. Karine Kianza Mokondi Mbotebele, merci beaucoup. Nabolo, Yves Okolo, Nabosano jamais. L'état-major, Maman Fika, Mamart, Laetitia, Bandoko Toufiro, Moana, Nazomona, tous les chefs dans le groupe Nanga. En tout cas, boulot toujours. Boulot n'a toujours boulot. Et bien que, Atambandaka, bon mon âme. Voilà, si Dieu ne revient pas, on va se retrouver dans le prochain numéro. Merci. Bye. Bye. Voilà, on appelle une verre là. Ah oui, c'est pas de soin. Je vais rentrer en bain. Hein? Je vais rentrer en bain. Ok. Malheureusement, tu vas y avoir beaucoup de choses. Mais il y a des bilous dans la bayara. Ah, il y a un mingue. Ah, donc c'est qu'il y a un peu bien quoi. Très bien. Malheureusement, tu dois mettre pour. Il y a problème, on s'adapte. Mais pas qui va on peut faire tirer. Ah oui. Merci beaucoup. Bye bye. Vous êtes sur BioNews Télévision. FBT SARL, Fiki pour Business Trading, sponsor officiel, Missalande. Oh, merci Jésus. Nafuteli yango mbongo te, ngolo ekuti ngai, ekuti ngai bisika nakana te. Nazweli yango facture te, ngolo ekuti ngai na tango nakana te. Une faveur accordée librement à quelqu'un comme moi. Jésus, quelle grâce c'est que j'ai trouvé à tes yeux. Orpheline de père et de mère, les lobali payo body, oh yes anine, pasusumu tu pasina mabale, ya yozana kinya, oh yes anine, bambule bele someone. Bana agogo, oh yes anine, emba ngolue, emba ngolue, ma vie, les lobas pas trop minés, oh les anines, lobi ba yembela
basali na nzambe ya solo oyuza nini ye Where would I be without your grace? Jésus, ta grâce m'a sauvé. Faveur ou un don pas mérité, bienveillance, avantage pas mérité, une grâce accordée à quelqu'un à mon égoloué. Égoloué, ça n'y faveur ou un don pas mérité, bienveillance, avantage pas mérité, une grâce accordée à quelqu'un à mon égoloué. Et voilà, merci mesdames et messieurs, vous comprenez à l'image déjà. Aujourd'hui, nous ne sommes pas dans notre rubrique La surprise, autre vie, Makusa, non. Le regard sur le couple, non. Mais les autres, c'est le cas descente, Nabiso, na quartier moko où nous allons rapide parce que je suis avec un frère où on va expliquer beaucoup de détails. Vous remarquez une image déjà bah on va l'insérer biso ndako moko kitoko bien construit neka ezalaka na ville province ya Kinshasa, République démocratique du Congo où wapi eza na vente bandeko peut-être pe bazara pour ça batonga basala msale belé mon négociation mutu mais place moko de GP Samelio. Maman, papa, ndeko mwasi, ndeko mobali, de partout aux alliés. Déjà, ils ont construit dans la condition morale malamu et ils ont été kama. Donc, il y a un moment communauté na biso le quoi tout ça tout près d'abino tout tambolera toujours de pair peut te ça rabino message te communiquer rabino nyonso parce qu'il y a de grands messieurs il y a de grandes dames au balanda Bio News télévision to pe ça bon pe sangwela au peut-être bandeko mama to bandeko papa ba ozala pe intéressé na offre oyo offre na biso eza awa bumoni botala ne ba balancer biso na image. Ils ont vraiment mon nez, tous les détails, belé pas de konabiso, ou tous années à sur place, on me campé pour expliquer biso. Voilà. Avant de commencer, biso topé sera toujours. Merci pas être temps Zambé à battre la biso, pe Maton Domingi, dans notre sponsor officiel FBT Misalande. Grand merci à notre sœur Francine Kindembe depuis London. Merci pour la fidélité et confiance toujours dans Kata Bio News Télévision. Notre frère, il y a topé ça moi bas détails mokier, bandeko ba on a déjà bas détails yandaku. Ah, tout ça dans wapi. Awa tozali na quartier. Awa tozali na quartier Kunda 1. OK, Kunda 1. Kunda 1. Toza na Reti Lombo. Na Reti Lombo. Toza proche à école université Izipa. Izipa Matete. Ah, Izipa Matete, Pembeni wa. Pembeni awa. Derrière nous, eza Kan Kabila. Okay. À plus ou moins 30 ou 20 mètres Kan Kabila. OK. Liboso na biso toza na salle de peinture oyo batiaka ba mituka peinture. Okay. Donc toza na milieu moko boy eza vraiment sécurisé, bien stabilisé. Donc eza milieu moko vraiment eza milieu ya kitoko. Voilà. Donc tu peux baza ba circuler ka air nyonso vraiment. Toza vraiment na milieu oyo penza civilisé vraiment. Nous voulons juste parler là ba détail belé parce que ndako ezali offre eza ndaku ezotekama donc lopango bima nyonso eza na kati awa eza kotekama pesa biso mo ba détail moke parce que na monde déjà toza na ba makambo belé nyonso eza complet cuisine nyonso eza installé makambo belé bato ba royara ba koti ba journal lopango na ba makambo nyonso pesa biso ba détail nyonso eza na kati ya ndako. Oui, na kati ndaku toza na nyonso ezali cuisine eza déjà cuisine modernisée. Okay. Eza na ba cuisinière eza na kati. Okay. Nyonso oyo bazala na kati ya cuisine eza bien placé. Okay. Toza na la lavabo na nyonso ezali on peut citerne. Toza citerne ya 1000 litres, toza na hydrophore oyo mai obenda mai abendi mai akotisi na kati ya citerne mai wana imatina ba toilette ba douche. Donc toza na nyonso oyo on peut bosa na mai moto. Oui, toza na mai chauffe eau. Okay. Oui, ça chauffe eau. Ceux qui ont branché on a
maille se chauffer donc toza vraiment na nyonso oyo toza na si panneau likolo oyo panneau soleil donc ce qui lelo SNEL a eu complication na courant nae neka courant ngo ezalaka moi kenda zonga biso to na problème toza vraiment na problème été eza du matin au soir tozalaka na courant toza na courant penza eza vraiment toza na côté toza na 6 panneaux vous appelez na convertisseur toza na ba batterie oyo ils ont se charger ils ont pélisser ils ont se charger sous ceux qui couraient à se charger ceux qui moi ezali à se charger donc à côté lumière vraiment 100%. Déjà ba convertisseur na ba bloc na panneau nyonso ikoki ko alimenter nini na katanda. Bon déjà à côté convertisseur on a déjà TV ampoule nyonso oyo eza lokola déjà ba biloko ventilateur. Côté ceux qui toza na congélateur oyo eza na capacité moko boye akosalisa déjà donc mi wana ce qu'on est bossé la reçu à gaz parce que c'est ça vraiment et consommer donc biloko eza vraiment en consommation ya gravité donc convertisseur na biso na ba batterie na biso eza na capacité penza ya ko allumer ya kosalisa oyo nyonso eza na moi capacité ya makasité lokola ba TV ba biloko lokola on a ba lumière donc on a ba ventilateur donc on a vraiment sans inquiétude vraiment voilà mais déjà ce tonto ba ils a combien de chambres ils ont ba toilette na kati moi ba détail mukio oui tous en a 3 chambres na double salon tous en a double salon na salle à manger na salle de séjour tous en a petit salon likolo ils a salle de séjour de salle d'étude okolo ngwana se bana ba lié ba tam ba sololi avant que bokende kokota na ba chambre ndenge ba mataka ba ko vanda wana moi étude ba bimisi ba livre les a petit salon les a likolo tous en a toilette visiteur les en a se escalier avant matin comme on a toilette visiteur tous en a toilette oyo ba garçon na ba fille les en a na katikati tous en a toilette ya ba parents les en a kati ya chambre ya ba parents à part ça tous en a balcon oyo ezota la balabala mutu chaque temps avandi azui mon pépé comme il faut. Merci beaucoup. Dans la cuisine il y a mon nene donc on est vraiment bonne équipe. Merci vraiment. C'est gentil déjà. Merci beaucoup mesdames et messieurs, vous avez compris la manière dont Ndorona Bisso a expliqué Bisso déjà bomoni ba détail nyonso. Donc n'hésitez pas de nous appeler. Déjà tu rechabino à contact na ba propriétaire ya lopango. Déjà boyoki nengende ko mobile lobby ils a 3 chambres salon double salon ils ont la toilette ya ba visiteur donc na salon pembe na vont matascalio qui na ba chambre toilette ils a wana soko matili kolo ils ont la toilette oui kaboli chambre ya bana basi na chambre ya bana mibali et soko koti na kati ya chambre ya ba parents ils ont la toilette na bango moko ya ba parents donc n'hésitez pas déjà de nous appeler vous qui êtes là ou vous êtes intéressés de partout vous êtes et tu vous allez toujours wana poto pesa bino ba détail et belé na privé o ezaika poto la kisabino image botala la manière est-ce que bana mboka pe bazotonga po bazosalisa pe bandeko mosusu peut-être ozara mabele ozaki tango tonga te maramu mutu et susu mutu benga ozasko ba beaucoup ba détails pour na prix mutakufa te nyonso basola rango benga biso na ba numéro o eza affiché au bas de vos écrans j'espère je crois de partout au brozala bino de suite voilà un grand merci na bino noso bolandi biso na moi rubrique moké oyo tranche spéciale o to yaki nango awa to kitaki vraiment na kati ya matete to koti bien nzela ya mutu kezali je crois que awa pe parking ezali mutu ke kotawa donc awa je crois que tu as 2 voitures à Kokotawa. Moko ayebwe. Donc, on a déjà mon bimba. Biso lumière, donc électricité. Et ce qui est dérangé, biso de l'autre côté, à SNEL, parce que tu as un convertisseur, 6 panneaux soleil, ils ont alimenter biso, servi biso, na lumière, ventilateur, bloco et pesaraté. Et de l'autre côté, la cuisine, ils sont bien équipés. Déjà, ceux qui, de l'autre côté, il y a réchaud, ils ont la cuisinière pour l'électricité normale. Ceux qui jouent moi, quand on se côtoie SNEL, il y a un réchaud à gaz. Neka et Salimaka, nous sommes vraiment dans le bon. N'hésitez pas de nous appeler déjà dans plus 243 89 86 89 930. Là, vous irez en direct pour Ochabino déjà na
propriétaire, il y a ici Oyo. J'espère, je crois que vous serez bien. Tout ça direct, ils ont les cas Kenda non, ils ont direct et ils ont remonté au banc à Pesa. Donc le roi et l'équipe est en juste à toper sabino message. Et Yamala Mozali, place qui toko, toko type ma kimi na mutuka. Ils ont ma boulou, ce qui n'était toko type na l'aise, très à l'aise. Et je crois que ceux qui vous solliciter, tout vous s'appelle une offre oyo, vous hésitez, pour biso peut vous mécaper que ça la yango malé et ça la biso bien. Voilà. Si Dieu ne revient pas, mesdames et messieurs, on va se retrouver dans le prochain numéro pour parler des d'autres rubriques. Aujourd'hui, c'était juste une tranche spéciale. Il y a offre oyo bimeli biso, de nous topé ça sangwe pas bana mboka bazali bana mboka de partout bozali, même na Kinshasa, même na Afrique, Océanie, Amérique, Europe, bisika puis bozwami bobenga biso boza biso na ba numéro na biso to pesa bino ba détail et belé o esengeli pona offre oyo ya lopango mobimba ezotekama. Merci beaucoup. Oh, merci Jésus. Na futeli yango bongo te ngolwe kutinga écoute ngai bisika na kana te nazweli yango facture te ngolo écoute ngai na tango na kana te une faveur accordée librement à quelqu'un comme moi, Jésus, quelle grâce que j'ai trouvé à tes yeux. Ngoloué, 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 ngoloué. Yeah, yeah, oh, oh, oh. Ngoloué, ngoloué, ngoloué. Orpheline de père et de mère, les lobali payo body, oye zanine, pasusumu tu pasina mabale, ya yozana kinga, oye zanine, bambule bele somwane, le lobana agogo. Les loba pas trop minene, oh les anine, lobi ba yembela kimokilie, les loba koma yantambe, oh les anine, lobi banganga ya kisi, les loba salina ntambe ya solo.
Jésus, ta grâce m'a